Le roi de la forêt alobaki désormais banda lelo tobengaka ye JDT bis. Donc ba fanatique ya la zamba mpe bazalaki wana, ba RDA bazalaki bango tuna ba frère no bakenda liboso na ye, donc na banda koyemba na bango déjà. Donc eza rien à voir na ndenge ye akei na ndenge azalaki. Donc pour le roi de la forêt nde moto aza le grand coach. Nayebi série moko boye avant nga naya kutu Wenge, nayebi ke série moko boye nakotanga kombo te, mais aka na frère moko boye ayaka kutu, batindaka ye kutu congé ka une semaine na Paris mpo azwaka soin de visage. Kelasi tomoyeke chance alubeka luji mulopwi nakozwa mokolo tour na ngai ekokoma. Beta nano pavé na nga, pavé Rambo, mais namoni ke le roi de la forêt moto aza formateur ya baleader. Donc aleki Kofi. Mama esalanga esengo makasi. Fidèles internautes, bamboti na bino, bamboti na bino ya trop. Nalingaka bino tellement mingi, yango mpe nazalaka na esengo oyo nasala bino mosala kitoko. Émission ya bino Sans Frontière yango oyo, émission oyo bana tout ya partout dans le monde bazelaka na bapale sala bango badikidiki na bapalestine. Émission ya bino Sans Frontière na chaîne na bino kaka moko, Info 16. Info 16 nde makambo babi, Info 16 nde solution. Info 16, babone bazokoma chaque jour ebele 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 ebele. Esala zowa te, esala kanda te. Lelo nayambeli bino artiste mission na bino ya Wenge Musica Maison Mère. Les grands caméramen akofungola biso comme ça na yambela bino ye. Bonjour, bonjour. Ah, bonjour Magui Bokungu. Bon, JDT, na bengo kaka JDT, non? Ah ouais, JDT, JDT bis, faut prononcer bien JDT bis. Mais nga sikoyo nalinga nango bengo JDT te, ndenge mpe nabengo mpe na nkombo nango mpe normal oyo ayo mokoleki babengako ba JDT wana. Ouais, omoni nkombo na nga mpena Oasis Pirano. Avant d'abord nabanda, napesi no mbote na big boss, le roi de la forêt, moto azopesa nga chance lelo mokili etala ngai, découvrir ngai. Donc pourquoi JDT? Parce que le roi de la forêt moto apesa nga nkombo wana. Donc nakoboya yango te. Nkombo na nga Oasis Pirano, bato tu bayebi. Donc mais le roi de la forêt alobaki désormais banda lelo tobengaka ye JDT bis. Donc bafanatique ya la zamba mpe bazalaki wana, basénateur, badéputé, donc bakordaki yango. Donc jamais nakoboya yango. Donc soki tocomprendre bien, le roi de la forêt ti lelo azalaka na souci ya JDT na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Kaka amonaki voix wana emankaka ye, aretrouve wana epa na yo, yango asurnomo JDT yo mpo ndimi yango. Bon, on sait jamais, on sait jamais. Oyebi kaka makanisi na ye eza yanga te, on sait jamais, nayebi te. Bon, omoni bango mpe baza balene na biso, bazalaka déjà. En plus nga te nayebisaki ke abenga nga JDT. Donc ye moko tien s'inspiraki bongo, donc seke ayokaki eloko moko kati na nga, yango mona esalaki ke apesanga komona JDT quoi. Oui, évolution na sikoyo nde na kati ya Wenge Musica Maison, mais na minti oza na toujours na deuxième équipe? Non, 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 nga naza na deuxième équipe te. Nazalaka kokóma na nga nde babwaki nga na deuxième équipe mpona sira nakuta mpe bafrère na nga misu bakendakenda batika ngai. Yo mpe peut-être okoyeba donc idéologie yango. Donc naza motu moko boye, nazalaka nde, mais nazalaka déjà na première équipe déjà. Donc makambo ezokende yango malembe malembe na ngolo ya Nzambe, mpo ye moko big boss aza le grand coach, ayebi ndenge ataktikaka jeu na ye. Le jeu eza nango pepele, vraiment ezokende yango malembe malembe. Donc bosepeli mpenza ndongo na miso ndenge Miel de Son aza susu na Wenge, namoni epesi bino mwa souffle. Pardon? Ndenge Miel de Son aza te na Wenge, epesi bino souffle mpo na miso Miel de Son nde moto aza kokanga. Bon, nandimi te mpena, nandimi te, mpo ngai nazalaki déjà na banda koyemba na bango déjà. Preuve ke baimage ezali na motu moko boye na voyage na bango mpe nakende na bango baguinée équatoriale epa obiengema. Donc nakoyoka donc bien, nakozwa courage te ke ya koloba ke mpo nde yake yango de non. RDA bazalaki bango tuna bafrère no bakenda liboso na ye, donc na banda koyemba na bango déjà. Donc eza rien à voir na ndenge ye akei na ndenge azalaki. Donc pour le roi de la forêt nde moto aza le grand coach. Mais JDT, JDT bis, to remarqué ke bino bamusicien bolinga boreva toujours kobeta na Wenge Musica Maison Mère, mais parcours na yo epai ya Kofi elekaki ndeni? Tu as eu vraiment le temps ya ko s'exprimer epa Kofi ou bien ezalaki kaka mwa nzela? Bon, omoni wana eza le temps passé. Omoni mingimingi nayebi te soki mpena tokosola mingi masolo ya le roi de la forêt, parce que obengi nga mpona sola masolo ya le roi de la forêt. Donc wana ezalaki kaka bapassage, ezalaka nalekaka kaka sala mwa une année moko kote wana basera bapotre. Mais lelo mpena soki naoloba boye, soki mokili, soki yo mpe lelo oyambi nga boye na plateau na parce que eza le roi de la forêt odécouvrir ngai na Wenge Musica Maison Mère. Donc wana ezalaka bapassage nde mpe nabeta chez bave na ngai misusu bayebi yebi partout bazali. Donc Nalekaleka kaka, napesi mpe viango mbote esika azali, vie na biso wana. Vie nani? Fo otanga komo vie nani opesaka do kombo kaka dans le vide boye? Verambo, Verambo, napesi ye mbote esika azali, petit no Oasis ye. Mais lelo le roi de la forêt alobaki désormais JDT bis, donc Oyebi ke bino mwa bolukaka kaka bapolémique entre baleader na bino, baplace boutaka, mpo wana eza passage obligé. Esika olekaka, faut ozala quand même na respect na ye, kopesa bambote mwa propre keno vie na nga Rambo, yo bavie na nga, vie na nga oyo eza respect te. Bon, nalobi mpe mabe te, nayebi te so nalobi mabe. Nalobi mabe te, nga mpo na nga namoni ke wana vie na biso. Nayebi te soki mopesa si nalobi de vie na biso. Napesi ye mbote mpo nayebi ke asolaka da bien na patron na ngai, le roi de la forêt. Donc nga nakoboya ye te. Taka apesaka nga mpe chance na mata avion ba liboso epa na ye, donc nakoboya yango te. Apesaka nga mpe chance mo, mais lelo soki mokili edécouvrir ngai nao s'exprimer à l'aise, donc eza partir ya le roi de la forêt. Donc coup de chapeau, mon boss, esika ozali. Donc côté wana na États-Unis, na Chicago, napesi mbote na chef na nga le Sebondo, papa na Shilo, papa na Shilo. Donc coup de chapeau, Sankara Wewa, donc bango tout quoi. Mais JDT, toko bolonga te, mpo toyebi ke badépart, bavoyage ya États-Unis ekozala mpe badépart ebele na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Tomoni toko Wera mpe so ake mpe suka na Nicodème, mpo tour wana bakende na Nicodème, tomonaki ke non, badépart esalamaki. Siko bino baokeka na Nicodème, bino botikaka na Wenge Maison, omona te ke bazoconsidere bino vraiment makasi te? Bon, omoni na mondo non, d'abord na mokili ono toza, mona moto aza na étoile na ye, mona moto na chance na ye. Napesi mpe mbote esika azali, Nicodème Chicago. Donc mona moto aza na chance na ye. Nayebi série moko boye avant nga naya kutu Wenge, nayebi ke série moko boye, nakotanga nkombo te, mais aka na frère moko boye ayaka kutu, batindaka ye kutu congé ka une semaine na Paris mpo azwaka soin de visage. Donc mona moto ana makambo na ye. Oyo mpe ngai mpe le roi de la forêt azobula asala ngai, ngai nayebi te. Peut-être oyo azobule asala café room, bien asala satellite, toyebi te. Donc eza chance ya ndeko na biso Nico ya Dem. Nandimi mpe te ke Wenge kopanzana mpo Nicodème ake, nandimi te vraiment. Donc biso mpe normalement tosalaka bulu te mpo na kaka poto, tosalaka nde bulu mpo eza mosala na biso. Donc eza te ke tokosala yango kaka mpona poto, mpona États-Unis, non. Oh, mais bino bamise bolingaka koto ozobeta ndule, fo bokenda bavoyage bapoto, bavoyage esala bino bien. Donc bino bosala bino ndule mpona poto te, mais parce que bolonga na baorchestre, pourquoi? Ouais, omoni poto eza bien, poto eza bien, eza vitesse. Oyebi kaka poto eza 4 saison, poto eza vitesse, mais mingimingi nde mabele. Yo oyebi, eza bafrère mosusu mpe balobaki poto eza cimetière, cimetière ya bamusicien, mpo inspiration nde evandaka koto, inspiration nde evandaka koto. Preuve ke omoni ba 7 jours de la semaine, et c'est le roi de la forêt a préparé 7 jours, 7 jours de la semaine à Paris ou bien à Belgique ou bien à Londres? Au contraire, a préparé awa na Kini. Donc c'est que source ya makambo tu ezalaka awa. Donc awa nde awa so baconfirme yo, donc partout dans le monde baconfirme yo ya omoni. Donc tobetaka mpena ndule mingi mpona bapoto te, mingi nde mpona boulot na biso, parce que boulot nde moto ekopesa biso batour wana. Donc yo yebi kaka. Oui, merci JDT. Hein, vous s'abonnez toujours ebele, vous s'abonnez toujours ebele na chaîne na bino Info 16. Ya Willy Sionga na Paris, chaîne na bino Ngolo. Voilà, JDT, na 7e jour de la semaine, yo c'est comme si bozo opportunité koyemba te, mais na bonus oyo po oza sûr que okoyemba pe. Bon, omoni na bonus ba surprise ezali, omoni surprise baloba yango te. Surprise eza lokola mwasi wana zemi, donc toyebi te abota mwana mobali to mwana mwasi. Donc tant que na ada na kati ya jeu, donc boyebaki ba surprise ezali, donc surprise mpena makasi. Mais le roi de la forêt moko annoncé bonus wana ke le roi de la forêt biki non, bamusicien oyo nyonso bayembaki na 7e jour de la semaine, tapesi bango opportunité bayemba, balakisa mpe de quoi baza capable. Yo mpe parmi bamusicien wana bakoyemba na bonus, yo mpe oza na kati? Yango nalobi ke basurprise ezali, basurprise pene ya makasi. Donc big boss ye moko ayebi, ayebi po ye moko ayebi tactique. Donc ti alobi bongo, ayebi. Donc nga na kodévoile nanu surprise te, parce que naza chef moko te, naza motu moko te ya marketing. Donc nga fona assurer kaka bapublic na nga oyo balingaka JDT bis, baoyo bazoconsommer nga na matoi na bango, baoyo balingaka le roi de la forêt, baoyo balingaka na ve na biso oyo bapesi nga nkombo na ye JDT bis, po presque bato ebele bazokomela nga. De nasengi nano merci na bato tu bakomela nga partout na mwa reproche baosala ngai. Vraiment merci, merci ya trop. Donc nayebi ke bato tu balingaka ngai, balingaka le roi de la forêt, baomona surprise na bango nde baosepela. JDT, nga mpe na osepela mpe bato bazolanda biso, bao balingaka bémission na biso, bayoka mpe voix wana mpe en live, mpo toboyika ya bozalaka na bainstrument accompagné, fo ya sec mpe boye mpe toyoka mpe si réellement okoki koyemba mpe na voix ya JDT. Ah ouais, neti kaka babiloko ya vie na nga. Oui, eh, non, ça ne dérange pas. Ah ouais, neti nakobeta eloko oyo. Kozwa na mokili Blandine Pemba, kelasi to moyeke chance alubeka luji mulopwi na kozwa mokolo tour na ngai ekokoma gikandolo kokoma dimba atikela ya charge ya famille Roger Mondeke eh. Après eza ebele, eza ebele neti nakosala neti susu. Nani bazwela ye mbanda te na bolingo na ndima ye yalandi mosolo asilisi nga lolendo na leli nsima na yo ngai awa bapwale. Oui, merci, merci JDT bis, JDT bis, bino mo boki ndenge JDT bis a interpréter ba nzembo wana. JDT oza vraiment à l'aise na Wenge Maison Mère. Bon, omoni boulot tout ezalaka na ba caprice nango, boulot tout ezalaka na ba caprice nango. Eza boulot. Po babi Wenge kuna mama na 12 heures, jour mosusu oya pe boya beke JDT lobo mata pe na podium te. Po te biki ba 12 ans beta mana kacha Wenge. Te wana eza nango ya boulot. Moni ezalaka nango pe na boulot moko mosusu pe ata tomona papa on atra ko ya pe jour mosusu pe. Ah te tam soka ngaki cravate no bien te. Ah yo za no boye ezalaka nango. Donc nga pe na pona nga tant que travailleur na mona nango kaka normal. Mais mingi mingi kaka nde boulot kaka. Donc eza nango makambo ata jour moko be JDT ayaka yembi te, donc eza nango makambo nga na mona nango danger te. Donc eza kaka jeu. Parce que eza musique. Musique yango wana esengaka pe bongo ti balobaka ke maison mère eza centre moko ya formation, donc eza formation na mambo tout. Eza Mais maison mère pe ekomi na baisse ba musiciens, maison mère vraiment ya kala na lelo vraiment tout le monde vraiment différence eza makasi hein. Ah, différence par rapport à quoi? Po ba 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 doyen wana pena bato ba pesaka na Wenge en tout cas baza sous te. Non, parce que avant bango pe ba msu pe bazalaka. Est-ce que bango ba banda histoire? Toyebi ke bankale na biso ba J, ba, ba, ba JDT molopo ba vie na biso bazalaka. Mais na tango ba JDT na banda obunda hein. Tango ba JDT bazalaka ba JDT, ba Fabro, ba Wata, ba Miel, ba ne banda obunda mais ce qu'on a mincho na mincho na bino donc bobunda vraiment combat mwa makasi te. Mais Magui, il faut ebeloko moko boye musique na biso na temps ya ba frère na biso wana na temps oyebi musique ndenge ezokende, oyebi esika towuti na esika tokende, donc moi changement moko bizali. Donc, le roi azofula so bino te? Non, eza le roi te. Le roi azosala boulot na ye, oyebi kaka bankali na biso bayaki na mwa ba tour wana ba saison banda kosala bien. Ozo comprendre biso to purger na Kin, to bunda na ndenge ya Kin. To bunda na ndenge ya Kin. Nayebi te soki vraiment soki ata bankali wana bayaka ndenge ba biso tozoya, nayebi te. Mais nga na oki son que JDT kala mingi tawa betene to pa miel de son, nayebi te so bo bino so bokombo kobwaka maka ngunda pa miel de son po déjà mai ndomba aza déjà kuna déjà sima déjà ezo ningana ningana. JDT oyo ngai. Nandimi te, nandimi te po tala kaka na beta nano pa vie na nga pa vie Rambo. Mais namoni que le roi de la forêt moto aza formateur ya ba leader. Po ya Donc aleki Koffi? Bon, nalobi te kaleki vie Rambo. Nalobi que le roi de la forêt aza formateur ya ba leader, ya formaka ba leader. Po ya leader des leaders. Namoni que te nga funa yaka koto. Nga funa yaka na ma campagne. Ma campagne nde makambo. Donc nalobi te que taka so nga na beti côté wana na ye pas le roi de la forêt na kesu nzela mo bende. Ah vraiment nandimi te. Merci vraiment, merci d'être dans nos offres. Maintenant, mingi tena biki les joueurs répétition, faut qu'il répétition. Moi, tout comme chuté déjà, voilà. Vous s'abonner toujours na chaîne Abino Info 16, vous s'abonner, vous s'abonner. Ambassadeur Raymond Singa, vous s'abonner toujours. Non, si des questions c'est na Suisse, vous s'abonner tout ça, c'est bien. Voilà, j'ai des mots de la fin na yo et puis conseil nos groupes na ba jeune tano bazana Wenge o bazo ninga ninga trop tout monde qui non bazo ko ko vendre peine na Wenge te mais yo na mona to ye o vendre comprendre ben idéologie Wenge ozo ko purger kana kati ya Wenge. Ah ouais, donc na roloba mot de la fin te pendant to kufite donc na roloba ka moi liloba moko boya suka. Eh, ya suka te pendant peut to kufite donc na ropesa ka bande ko na ba artiste conseil faut zara patient. Faut zara moi patient parce que musique eza boulot mo mulayi. Eza musala mo mulayi donc sika to uti to ebi mais sika to okende to ebite faut zala pain patient. Donc patience ça la moto lobby donc il faut tous zala patient pour tout ça na souci ya boulot lobby pe batanga ba kombo na biso nde batanga ba taboulé nde batanga ba Vemadilu batanga ba les rois de la forêt donc biso pe faut batanga biso ko presser presser faut de presser presser faut de conseil ngana ko pesa ka bande ko na yango. Oui, merci JDT ba dédicace. Ouais, ba dédicace na pesa Eric Viss na Paris donc Eric Viss Oncle na nga Semba 17 Zaza na Paris, donc mbote ya trop. Vie na nga Convert Moussa, papa Swentaibo, eh, Convert Moussa nazozelaka bata wana ndenge osala petit na yo Junior Mangenzi na Québec, eh, bakota ba Canada kuna wana mpena do fanatique na ngai Junior Mangenzi, président Dada Muzinga na Issa na États-Unis d'Amérique, esika le roi de la forêt azali. Napesa su mbote na masa na ngai Ramzi Manzanza ya Nzambe, eh, Lidjo Baba na Paris, taka baleki ebele, eh, Balidjo Baba na Paris, masa na ngai oyo Bardi, Bardi Loose, Bardi Loose na Paris, donc mbote ya trop. Napesi fe na ngai na Angola Stéphane Mbidi, donc petit na yo JDT bisi ye yo esengaka ba coaching na bino, ba soutien na bino ndenge ezalaka, esala bien vraiment. Voilà, merci JDT, merci vraiment, à la prochaine. Bon, eloko suka pesa bien, na profiter na ba dédicace na nga na frère Richard Madeka na bosani te ya Willy Sionga na kati ya Paris. Oui, voilà, JDT moi. Ah ouais, noti. Hey, Vera zaziza ntina komi na yango nani yango akoseli Jackson ewawa bafer Matie mopindi akotindelanga na nga nani yango Ivo Mache Mayemile mambo. Oui, voilà, merci de kopana suka émission na biso. Bo s'abonner toujours ya trop, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Info 16 yango yo, Info 16 l'émission ya kano ya bien ya kitoko. Bye, à la prochaine.